Papa Nabi Lukombo. Matondo mingi na kopesaka maloba. En tout cas, bambuta bayaya napesi bino yenge yenge na komba bakulu na biso na komba tata Nzambe Mfumu Tulendo. En tout cas, lelo tosanganaki mpona mokolo ya bakulu na biso. Il fallait tofete yango le 4 janvier yaka ezalaki vendredi, mais tosalaki yango te, tosali yango lelo le 6. Yango wana toyaki kokumisa bakulu na biso, tokumisa bakulu ya bato babrame, bajacob ebele ebele. Oyo nzoka mpe biso mpe toona oyo ya biso oyo baza na nguya, baza na onction koleka meme bawana oyo bayelaki biso Bible. Me na yango bandeko, naza maloba mingi te. Eloko naosenga bino, boya, boya tokumisa bakulu na biso. Mfumu Kimbangu alobaki ete bana bilembo bayali. Mvuluzi Kimbangu alobi ke bana bilembo bayali. Mbuta Nabi Likombo aye awa na diaspora mpona kolamusa biso baoyo bana bilembo. Yango nga nazobeta mbela na nga, bambuta ebaya ya bino bozali na bandako bozotala biso. Ezali eloko ya biso, ezali eloko ya kodefa te. Babi na biso ete soki oza eloko ya kodefa te, defa. Todefaki, me ya biso se ye yango biso ye tozongi biso bana bilembo. Na yo ozotala yango, oza mwana bilembo mpo nano comprendre te, me lobi lobi kuna yo mpo koya tokokumisa bakulu na biso. Toza na elikya keto eoyo ezali nzela na biso oyo Mvulusi Mbango alobaki yango. Mindele baa na nzela na bango, bainde baa na nzela na bango, tozaka na tata Nzambe moko, me tata Nzambe asalaka na balolenge ya ndenge asaleli biso loposo. Eza te ke toza baraciste, non, bato na bato baa na nzela na bango. Yango wana nasengi bino bambuta ebaya ya boya tokumisa bakulu na biso. Ezali esengo monene ke lelo toyebi mpe nzela na biso. Na yango na bikaka matondo matondo. En tout cas, naza na kondima ke bokoya tokumisa bakulu na biso. Ingeta matondo.